papa Mbote Nayo. Mbote papa journaliste. Ok, lelo ezali le 12 octobre jour Simo Kimbangu akufaki. Mutuna na biso ezali ya liboso papa est-ce que yebi Simo Kimbangu? Simo Kimbangu na yebi ye na molimo. Simo Kimbangu azali prophète ya Nzambe. Simo Kimbangu azali prophète ya Nzambe mais ba tulelo bele ba boya papa Simo Kimbangu. Simo Kimbangu oyo akufa wana zaki mpinda ya Nzambe. Molimo ayebaka molimo mususu. Boboya kolobate ke Simo Kimbangu azali msali ya Nzambe ya solote. Toyebaka yango na molimo kwete molimo ayebisaka biso ke oyo azalaki mpinda minangai. Me ba oyo ya lelo baza batinda ya Nzambe te. Oyo tozo kurwara na oyo tozo ndimela. Ezali papa Simo Kimbangu oyo akufa wana. Oyo azalaki mutinda ya Nzambe oyo mususu kuna Nzambe azate Nzambe azalaki ndenge ni mezaka eglise o bazo ko kumisa papa Simo Kimbangu Nzambe atinda kami bale misa tute atinda kamoko soki moko wana akufi des années soki ye moko alingi asisite prophète mususu ba prophète ba yaka mi balete Nzambe atinda kamoko après des après ba époque mususu dia kotinda mutu mususu ngola Simo Kimbangu azaki prophète ya Nzambe tango aye batu bandimela kayete batu ba considera ki ye lokola ndoki me batu ebele aba province mususu ezwa bila ke limabe siko bila ke limabe ya prophète wana pona kolongola esengeli prophète mususu aya soki prophète mususu ayete bila ke limabe kolongwate prophète mususu oyo akoya ndi aza na monopole ya kolongola bila ke limabe. C'est quoi le prophète mususu ba prophète pe belé ba kuma ya belé ba kuma na kati ya mboko ba ya ba ventrier prophète yango izana prophète soki Nzambe atindi prophète akoya na bilembo akoya maboko pamba te akoya na makambo ya sika oyo batu bakoki kondima ata mukete c'est-à-dire na mboka moto oyo azalaki prophète zaka papa Simo Kimbangu ti lelo prophète mususu azate. Bon prophète Gédéon Kassoumba Zate. Au moins les lots, d'un Nzambe assisté prophète Moutoukou. Pour les alliés, passe pour la Komitanga. Yomoko pour les Nzambe, de Moutou, à Koyebi Sabatouke. Wana, les alliés, n'a Moutou Natindie. Que prophète Ayaka Maboko Pambate, il faut Ayana Bilembo Yakola Kisaye, qui a sa prophète. Les alliés prophètes, d'un Gomoni, Babilembo Tosanango. Aussi tout signifie ya batu ebele ya kolakisage prophète ayaka maboko pambate ayaka na munoko pambate ayaka na misa na misala oyo koyebisa batu ke oyo azamu tinda minaye ezana makasi na ngai te ngula na azamu tinda minaye soki apesi ngai likambo ye moko ndia kokokisa yango siko ba peuple congolais le ba retenir nini par rapport ya mort ya papa Simo Kimbangu Yolobi ozali moko o Nzambe atindi siko toko sala nini poto longwa na boumbu otozana yango na kati na Kongo po prophète Simo Kimbangu akeyi Nzambe atindi biso prophète Gédéon Kassoumba okokolobani pona bo population congolaise par rapport à journal Lobo ni ko croire problème na biso ezo 5 ans de délivrance mboka ezana bilaki limabe yango tozo sala nyonso tozo kokwa kobima na bilaki limabe te. Nyonso Nzambe azotinda biso ba prophète toloba ba congolais bazwaka yango lokola eloko ya maseki eke omona munene ya mboka oyo ba minere ya modele na modele makambo ebele metozola na nzala me quelque part congolais aza distrait yango mune atandenge tozo loba na ba mikrobo oyo eza kanga toloba pona toloba sino tokoko vanda boye pote congolais andimaka makambo ya Nzambe te. Ata zola la nanzala ya moni normal mais tozo vivre makambo anormal komo na mboka munene boye Congo batu bazokemba bazola la nanzala c'est à dire congolais makambo ya Nzambe andi makayango te ata Nzambe alobi ba moni bilembo ata angelo akita lelo na mboka oyo bakokulwa rate ah me bandi marati po onyo solo ba papa e zo kokisama
ekokisamaka olobaki awa keno Macron ce kayi to komona ba makambu makambu nyo sur lobaki ezo kokisama yango moli le même bato na bazotinda biso bo zonge pa ina mosena nzambe moko o nzambe abengi Gédéon Kassongo aloba a prophétiser aloba maloba malamu pona mboka o se bandi marati metenga to yate mama papa na ngai pa journaliste papa nga na yebisi yo ke olamu oyo ba kongole bazozela ezali ndenge nzambe atindi boito délivrer mbo boka est-ce que boka ezaka prophète moto a délivra ka yango to ezaka ba pasteur ba prophète bazalaka mibalete ba prophète bazalaka misatu te bazalaka 1 million te prophète azalaka mo soki prophète wana ye aye na mission par exemple ndenge na zabo na yepsio to délivrer mboka batu bali ya malamu ba konzi bazoboya ba peuple pe bazokulwara na ngote mbe mboka oyo olingi o délivrer to za bien makambo eza kitoko me to délivrer yango ndenge c'est-à-dire na tango bakondima ke mboka ezali malamu te nde bakoya to si to lobi makambo ebele bokolia matiti bokosala boye biloko ezosalema bazondima te me tozela awa tozoloba message yango lelo oyo le 12 est-ce que bakonzi babongisi bayebi mbula ndenge konoka est-ce basi babongisi bakanivo yo nazofungola bango bakongole balelaka kaka soki frappe ye nde babandi kolela awa tolobi est-ce que babongisi bakanivo mbula ya mabe ezoya est-ce que mokonzi nini alandi ngai te Ibo konze pa eza ko prévoir koyeba ke mikolo to kokende eza période ya mbula mbula enoka kamabe est-ce que bobongisi yaona zo yebisa bino mbula ezoya ya mabe baseisme ezoya mupepe ezoya makambo nyonso biloko kozika ezoya sikoyo bino bakonzi bo préparer nini pona peuple pote batu bakokufebele yango natalisi bango baye bake mbula ya mabezo ya kongole alelaka kaka soki batu bakufike nzambo za wapi mina tango tozoloba mutu akolela te finga loba nyonso me fete attention bakonzi ba prepare baye bake delije zoya makambo ya mabezo ya tango toyebisi bango babongisa pwete nini batu bakufa baya koloba geo ba profete baza wapi tolobaka eske bolandaka boyokaka Papa Tony toko tana na sije monsieur to suki sana nu sije ya simo kimba romena yoka ki ondie oluba ki eloko moko il faut ba tongela nini monzole na lobi boy pourquoi bazobomba e bébé ya papa simo kimbangu a partir ya ebembe na ye batu bakoki kozwa kwa moi guérison est-ce que azali na nkamba to azalite bo pona nini koro na ye mona nakate ya muzee kabila eza wana batu bakendaka komona basala monzole awa na Congo batu nyonso bamona ndenge balobaka ke papa Simbo Kimbangu akufa koro ezali na kamba liso moko ezomona liso mosusu ezomona te eske ezalaka solo to ezalaka lokuta nani amona esika nini balakisa yango na televizio tozali bezwe soki eza ya solo baya kotonga monzole na ye na Kishasa batu nyonso bakende komona corona na ye eza koro ya profete babombaka yango te ekoki kosunga biso na mbo na mboka soki ezalaki lukuta ekoyeba ekoyebana d'accord on est pour batu bazwa lobiko ntango batu koro ya profete batu bakokozwa lobiko bongo eza ya kobomba mpona nini batu nyonso bazolela Kimbangu baza bezwe bamona serekeye na ye bamone ebembe na ye pwete moto akokotusie kaka ebembe abiki basalela biso monzole soki eza lukuta ekoyeba bakimbangiste bakopeye cher bango batu bana nzambe nabo bakopeye cher bongo baza na nzambe ya wapi moto azalaki na nzambe eza papa Simo Kimba boyo batikali nyonso baza lukuta oyoki nalobi nini lukuta baoyo nyonso batikali mpona kolia mbo bongo baza lukuta Simo Kimbangu kuna za la resiste na bonjambe na bango. Una ezate Simo Kimbangu za kana nkamba te. Aja pe mukongote. Simo Kimbangu pe azam kongote.
wana tokokota détail jour mususu na pesika mwa ndambwa message ya kimia na population congolaise population oh baiso kolela toujours papa Simo Kimbanga zonka tozolinga toyebi sabino zambe asi atindi prophète musu mususu koyeba yango botanga oze chapitre 9 verset 7 à 8 bakoko tangira biso papa batanga yango batanga vara oze chapitre 9 tanga pembeni 7 à 8 zambe asi aponi prophète mususu ya ko remplacer papa Simo Kimba Kimbangu oyo ya kalawana zambe atindi mususu ya ko remplacer ye pona ko kisana oyo ye asalaka pona nini Eli akufa Elize atikali Elize pe atikala ko sala na musala oyo Eli asala asala double musala tanga fiksiana to yuka batu ba yuka Eli akenda Elize atikala mais Elize asala na musala oyo Eli asalaka Simo Kimbangu akeyi Simo Kimbangu akeyi kasongo pe atika atikala ako sala na oyo Simo Kimbangu asalaka OK tanga makoki po balobi preuve à l'appui oui oui Osée chapitre 9, verset 7 à 8. Totangi. Totangi. Ekolo ya Yahweh kozanga biloko nyoso. Congo, bakozanga biloko ya koli. Zaleko ya pona nini? Bazondimela makambo ya prophète te. Prophète alobaka ere nyoso, est-ce que bondimaka? Kolele ezali. Tokosambwa na Congo yo, soki tondimeli makambo ya Nzambe te. Koba. 7e verset. Eh. Tango ya kozwa etumbu ya Yahweh koki. Na tango ya kozwa etumbu ya Nzambe koki. Tango ya kufuta mabe komi. Tango ya kufuta mabe pote ba kongole bazoyoka te komi. Israel atengeli koyeba yango. Kongole pe ifwa yeba yango. Bozali koloba na ngai. Bozali koloba na ngai. Prophète okomi na maladi ya liboma. Prophète okomi na maladi ya liboma. Yo muto yeba kama kamu. Okomi bilobela. Okomi bilobela. Bozali ko inangai. Bobele po masumu na bino eleki minene. Bozali ko inangai prophète pwete masumu ya ba Congolais eleki minene. Mukengeli ya Israel. Mukengeli ya Congo. Azali prophète ya Zambe. Azali prophète ya Zambe. Zokande. Bazali kotiela ye mitambo. Bazali kotiela nga mitambo pwete na deliverer mboka oyo te. Oyo azali koleka. Oyo ezali koleka. Na mboka ya Nzambe na ye. Na mboka ya Nzambe na ngai Congo. Bazali bobele kobundisa ye. Bazali kobundisa prophète pona nini? Prophète azoyebisa batu mabe batika mabe, batu balingi mabe kaka. Botika muibi ya mbongo. Ifo batu bafuta mamalamu. Mutu moko akoyiba bongo ya province mobi mobimba yango moni bazo inangai bazo tielanga mitambu partout pona na sala musalate meyo ko sala musalate ndeni musala nzamba lubaka kaka tiba tuba koyoka papa tozoko batito ko sala musala bongo to vandi pam kolo mutu atindinga ya sose la tango soki bakonzi baboyi baboyi ye moko ayebi sika ko tia bango olandi biso to vandi papa Tozo pesa mesa? Message. Kolo message ya zo veye, butu na mo? Na mo. So ki ba zon di mate, ezana esika nzamba koluke na bango, esika ako tia ba? Bango. Biso tozo tia ka message. Tala na no Osée chapitre 12, verset 14. Tozo kontinuwe ko frape, oyo ako yoka zamba so veye, oyo ako yoka te, zamba koluka esika ako tia ye. Bande ma gore na mati. Osée chapitre 12 verset 14. Elobini. Totangi. Totangi. Sima. Sima. Tango batu ya Israel. Tango batu ya Israel. Bakoma ki baumbu na Egypte. Tango ba Congolais bakomi baumbu ya ba Rwanda. Yahweh. Alongola ki bango kuna. Akolongola ba Congolais kuna. Na lisalisi ya prophète moko. Ye azali prophète. Prophète wana. Azali prophète. Hey. Oyo Yahweh aponaki. Ezali prophète oyo Yahweh aponi. Po azala mukengeli na bango. Azala mukengeli ya mboka wana. Tuyokani papa. Tuyoka papa. Oui oui, message za direct bakonzi. Message za direct mais Israël, tout le bien Israël, Israël ça mboka ba mindele Yesu pa za mundele. Yesu aza mutu mwindu. Israël pe za mboka ya batu mwindu. Yeba yango tokubeta di solo. Yesu aza mutu mwindu. Après toi bakoma. Tala musala onazo sala suki Yesu aza laka mutu mwindu. Bele na ye na makambo yote. Umuni makambo papa Simo Kimbangu asala. Mundele moko ti atikala kosala ngo.
umuni makambo na ye nangwa Israel bozolo ba Israel lelo bazana problème frappe lelo Israel azate lelo ezako Congo Israel n'existe pas oyo Israel wana za ba minderete za ya batu mingi esengere bazongi sa mabere nabi nabiso ba juif bazaka ba minderete les juifs ce sont des noirs pote kuyeba ke za ya solo talo kito ya mutu mwi mutu mwindu azola ki sabatu monde mobimba bafuka mela kolo est-ce que za mundele tiko bon ba osinti mabili na biso ndeni mboka na mboka na mabili na bango moto na ntambi lulu ba busuru mboka ya Israel les mboka ya batu mwi mwindu Israel azo devoir abiso bilo bilo ko melelo te yo zela oyo ki kuna lokito te to kilo kito ah yo zela muke muke moye to ko tanyo se za te to koti si ona no mwa muke to ko sala kaka papa se tika na pota ko bete biloko yeso aza ka mutu mwindu na sila yebisi yote mutu ya liboso ko kela na mokili azala ka mutu mwindu mutu mwindu mabena ye zani a reconnaître ka mutu oyo asala yete ndenge batu bazo boya ko reconnaître ba prophète ndenge le loyo batu bazo boya ko reconnaître ba prophète ke yesu ye moko azana prophète ye prophète bandimi ye te bongo ngande bakondima bakondima bandima te pona ni po ye mokalo ba kibino batu landi bo sala ba miracle ko leka kutu ye oui tuzo sala yango est ce que bakonzi bazongi mayango et que bakonzi babundi saka bakonzi ya yesu depuis antiquité balinga kama kambo ya yesu te yango yesu pe alobike botika bango yokota kaka ngai moko mukolo musala na yebi makalo. Ok, merci papa. Tu comme il a souka, bisous. Tu le bara dossier à suivre. Pour bisous na yo ici la raté. Tu sais qu'il nous dirait papa, tu peux savoir na matéa. Bah tu vas courir comme ma limbe, ma limbe. Tu comme il presque na souka en quelques lignes. Tu solo dit décidé. Analyse ini le coco ça la soit. Na mutuno bisous. Tu tuni au na caméra na bisous journal de la vie. Le colo monyongo coco profiter. Oh le baba na l'entendre bavayo kalokito. Souci na bisous. Période tozali soki bon moni mutu musu aye. Azolo ba ke nzamba atindi ngai boye bisayiko zalo kota nzamba atinda ka lokola batu ndenge atinda ka boye soki azo tinda yo fo apesa yo ba preuve il faut soki azo tinda yo pona makambo ya mboko ala kisabile mboliko likolo ya makambo zo ya nango boko luka batu nyoso ya modele na modele lobiko ekozalate tozaka na ba ventrier na mboka on samba tindi ngai samba tindi atindi yo na eloko ni mimi ngai samba tindi ngai na video yango to pesi pe ba konzi vision nyo nyo so pe bandi misiko to kozala na ba vision combien boke zala kana vision kamo esidi denge to za na vision yo boy deo ya ko songa mboka vision musu ko yate kako yo moni wan probleme za boy kongole afongola matoi ke dikambo ya mboka oyo kako indisi nzambe na profete na soki bozobo ya ko indisi nzambe na profete na ye boluki nzela mususu bokozwa lobi kote tozoze na tozoke ndevere moto ekopela bula ekuboma batu seisime ekuboma batu tozana danger boke kominada fete attention boye bisaba kozia mboka tozoke ndevere danger boka nyoso tozo kende vere danger est-ce que nyoso ba profete ba lobaka bondi maka yo to komina tango ya mbula bongi sanda ku bien pwete mu pepezoya